Na ye na kanda ya lisakoli, nazoka pena onction ya kosakola apesanga me na bien nakende. Ni chaud ni froid, ezalaka mpe na précision te. K k k k nga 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 ye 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 wana a na na. Nakota nano makambo wana mingi te, me naloba ke Nzambe alobi nini mpo na Congo. K k k k k k k. Yango moni bakomaka na likukuma. Soki Nzambe alingi abenga kombo no Tiffany, akata yango ti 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 fa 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 te. Là c'est Wana azoluka akangisa. Congolais eloko ekoleka te, mbeli ekoleka awa te. Atalisi bango. Bazo abi Shadary, bazo abi nani Felix Tshisekedi, bazo abi nani. Mais Nzambe nini yango ya Congo azo tâtonner modèle oyo bandeko. Apesi communiqué na ba radio soki na ba minoko ya bato toyoka. Abi moto akomonela ye Joseph Kabila akangela ye ye amemele na ndako. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi. Nalanda ba emission nayo ebele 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 nalandaka tout ça donc felicitations. 5 ans déjà, eza ebele les Nazaréens, parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois ya pamba, ezali pendant mwamba te. Moi, ce que je vous demanderais, enfin ce que je souhaiterais, eza kaka que bokende lisusu. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continue. Ba responsable nyonso ya les Nazaréens que nous sommes ensemble. Biso tozoyemba. Naolia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero ao travailler te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge eza mulongo kuna. Eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya mulongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke ko récupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko. Yo so mona makambo bongo na monde. Bato bapesi mbongo kuna bino boke récupérer biloko ya olia na agence ezalaka. Mais yango ebandi. Mama. Leki na ngai ayebisi ngai mais nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone, boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Spain. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta. Toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça c'est du sérieux. Te toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face, euh, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça c'est du sérieux. En ces jours, nous vous disons bonjour, bonsoir, shalom. Bienvenue sur nazaréentv.com. Je dis souvent que c'est notre site, votre site, un site qui édifie pas mal de chrétiens qui sont partout dans les cinq continents du monde. Vous êtes bel et bien dans votre émission sur ces plateaux de Nazaréen, dans cette émission Table Centre. Une émission qui réunit les hommes de Dieu autour de ces choses importantes, c'est très capital, le sujet de la Bible aussi, de l'actualité. Eh bien, aujourd'hui, le Seigneur a voulu que nous puissions recevoir pour vous le pasteur Tito Manuano après un long moment avec moi. Aujourd'hui, on s'est vu pour euh, la grâce de Dieu, au fait de bénir les enfants de Dieu. Je m'en vais déjà regarder mon invité, pasteur Tito Manuano. Shalom. Oui, shalom, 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 merci, shalom. Comment vous allez Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Nzambe asali biso grâce, ça va. Je pense que vous serez bénis, nous serons bénis de la part du Seigneur parce que nous avons tous besoin de la bénédiction de l'Éternel. Car la Bible nous dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et fait suivre nos cœurs chagrin. Aujourd'hui encore, j'aimerais vous informer que le trône est déjà là, le trône est déjà là. Donc, euh, bolanda yango, boconsommer yango, bozwa yango, boyemba yango, boyekola yango, bosambelela yango, bokumiselela yango. Kolo na spot oyo publicitaire tozwa yango ebongo tozonga. Merci beaucoup. Cette fois-ci, je louerai l'Éternel. Une génération s'en va et une autre arrive, bien-aimée dans le Seigneur. Le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des salut des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo, Alléluia, Hosanna, na Yahweh oyo ezomatanga na motema ezebele yango nayebisi yo d'âge en âge et les quatre êtres vivants disaient disaient Amen, Alléluia, Amen, Amen, Amen. Nazoyemba yo yaya na ngai ye. Yozali lisolo na ngai ya ntango ya mpasi yaya. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. Une seule adresse au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kasavubu, dans la commune de Kinshasa. Seule référence, Grande Marché Somba Zigida. Pour tout contact, que El Shaddai vous bénisse. Ok, nous sommes de retour sur ce plateau. Là, ezalaki sport oyo eza koaccompagner album Trône oyo eza déjà na ba vente en ligne. Bosomba bobeta kaka Trône Tiffany moko nde bomoni ekomami wana la princesse de l'éternel boluki yango na TuneCore na Facebook na Amazon partout na ba distribution nyonso ya vente en ligne bokozwa yango boconsommer album wana boyoka yango kati na bonzambe na banzete esepelisi makasi vraiment mama Maria Mpiame donc euh, la femme légitime je bien dit de papa Moïse Mpiame Bayonne le pasteur aussi Nana Moussibou hein, depuis la Belgique euh, Neka ma sœur sœur de moi-même. Que le Seigneur te bénisse. I love you so much. Euh, que Dieu bénisse aussi ma maman, ma maman de tout le temps, maman Betty depuis les États-Unis. Que le Seigneur te bénisse. Pourquoi pas aussi maman Betty, maman Kiala, donc l'épouse de l'homme de Dieu, le pasteur Kiala depuis la Belgique. Et vous tous, hein, maman aussi Betty, maman de Jordan, l'épouse bel et bien de Monsieur Wani, mon papa qui j'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup de l'amour de Christ. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. C'est là de la France, Belgique, Canada, Texas, Allemagne, Hollande, Finlande, Brésil, Afrique du Sud. Aujourd'hui, nous allons parler autour de ces sujets, euh, la prophétie avant, pendant et après. Donc euh, la prophétie avant, la prophétie pendant la prophétie, comment l'homme doit vivre pendant sa prophétie et après la prophétie. C'est ça notre sujet du jour qu'on va euh, partager avec euh, l'homme de Dieu. Le pasteur Dertou Malano, un mot déjà pour les enfants de Dieu qui nous suivent en Oui, bien merci. Euh, je tiens mes mains comme ça pour vous dire bonjour, shalom partout où vous nous suivez. C'est pasteur Dierto Maluano. Naza wana liboso na bino nzambe asali biso ngolu pendant ntango molai oyo tozalaki na ya na repos. Et Dieu nous a fait grâce. Aujourd'hui, je suis là parmi vous. Que Dieu vous bénisse. Ba vrai, Nzambe apambola bino vraiment. Je suis toujours là fidèle au poste dans les Nazareth TV. Oui, il a dit dans sa parole, même si tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, on n'écrit aucun mal, hein, parce que ça est son bâton nous protège. Je bénis le Seigneur, je suis avec l'homme de Dieu, le pasteur Diato Malano. J'étais en voyage, en tout cas, j'avais eu l'appel que le pasteur Diato Malano, donc Alzalaki presque, atika biso, vraiment Koyaki, ezalaki vraiment très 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 grave. Babengaki nga depuis na voyage, j'avais dit à ma Maria, essaie un peu de résoudre ça, luka moyen atteindre l'homme de Dieu, tout ça. Vraiment par la grâce de Dieu, boyambaki prophète pasteur Diarto, après kobima na hôpital ayaki awa toujours na souci na kopambola bana na Nzambe. Azalaki na convalescence, je pense même ti sikoyo. Oui, euh, ba repos ezali euh, nde lelo invitation ya les Nazaréens na bino mpo na amour ya bana Nzambe, je dois me présenter là pour toloba na bana Nzambe. Talaka 5 ans après 5 ans, 5 ans toujours au poste ndenge elobaka yo moko. Pasteur Dianto Maluano, donc c'est un peu ça, priez beaucoup pour votre pasteur Dianto, vous savez, ils font de, de services un peu euh, risquants, donc vous voyez, servir Dieu, c'est pas facile, c'est pas une mince affaire, c'est vraiment difficile, mais par la grâce de Dieu, à travers le Saint-Esprit, nous sommes la tête et non la queue. Pasteur Dianto, mon sujet na biso. Oui, sujet eza malamu mingi na ngolu ya Nzambe, en tout cas ça va, tokomeka kosolola na yango et na profite na micro ya les Nazaréens koloba merci na bandeko nyonso babengaki nga pendant temps nazalaki na mbeto hôpital, pendant temps nalekaki na examen nyonso, na bacontrôle ya médecin, pendant temps ya repos. Tia maboko na nga na signe ya respect koloba merci, que Dieu vous bénisse. En tout cas ça va. C'est chose malamu papa, prophétie oyo bato bayelaka prophétie, prophétie lisakoli, bato alinga mpenga pesanga lisakoli, osenga mpe lisakoli, c'est ezalaka nini? Oui, en réalité, prophétie ezali makambo oyo Nzambe alobi, Nzambe alobi na la transmettre, yo transmettre na peuple. Yango tobengaka prophétie. Oyo toyebi na lingala lisakoli. Prophétie ezali euh, message oyo ozwi na part ya Seigneur et oye kotransmettre na peuple ya Nzambe, yango tobengi eza prophétie. Ok, lisakoli ezali oyo ezoteba nkolo oyo opesi na bana Nzambe. Est ce que lisakoli fe outaka epai ya Nzambe? Eloko ya mingi, parce que na définition mpe ezali message euti epai ya Nzambe opesi. Donc c'est que babisakoli nyonso toyokaka euti epai ya Nzambe. Par définition, prophétie ndenge olobi, il faut ezala message euti epai ya Nzambe. Mais tolobi te ke nyonso tozoyoka lelo euti epai ya Nzambe. Non. Mais en réalité, prophétie ya solo ezali message oyo euti epai ya Nzambe, nde Nzambe apesi moto atransmettre. Moto ajoue kaka rôle ya kotransmettre, c'est ça. Et la vraie message yango nde eza prophétie. Mais nyonso ya lokuta tokobenga yango prophétie te. Eh, nani yango apesaka, Nzambe apesaka nani message to mpe Nzambe asalaka nani mpo ngolu mpo apesa ye message esa basakolela mpo tokoma mwana église bilongi ya kopona na yo lisakoli te, mosu akoti mosu mpe ezali nazoprofetise mpo na église mobanda a oma baprofete aye paster Nzambe ayebisi nga alongwe na bamibale 300 personnes baosakolela mpona bango. Merci Maman Tiffany. Déjà au départ, tout le monde tende à un prophète. Parce que nous avons des prophètes, des ministères, puis nous avons des ministères, nous sommes des pasteurs, des évangélistes, mais à exercer paix, dont il y a parole de connaissance. Mais celui-là n'est pas un prophète. Donc, euh, prophétie lelo, tokomi komona ngo na maseke ekomi mwa mingi. Moto oyo aza kozwa message ya Nzambe, premièrement faut azala moto azotambola na Nzambe, moto azokota na profondeur ya prière na Nzambe. C'est alors Nzambe atiaka pensée na ye na kati ya motu, Nzambe atiaka message na ye na kati ya motu mpo ete message wana ekende koconsoler, ekende koédifier mpe koexhorter. Yango nde rôle ya prophétie. Donc Nzambe apesaka prophétie mpo moto atransmettre mpa motu na motu oyo azokolisa intimité na ye na ye. Bien sûr, mama. Soki oza na intimité te na Nzambe, Nzambe akokisa lisakolo te ke soit message opesa. Bible ebengi Nzambe aza trois fois saint. Alobelaka n'importe qui te, atindaka mpe n'importe qui te. Quelqu'un oyo babenga prophète azwi message ya Nzambe, faut totala vie na ye eza ndenge nini. Nzambe na bonzambe na ye, il peut aussi utiliser n'importe qui oyo alingi, mais quelqu'un qu'on appelle prophète de Dieu, c'est que moto wana atambolaka na kobanga Nzambe, mpo Nzambe azwaka moto avant te na kati ya omniscience, omniprésence na ye, mpo ntango azotransmettre message oyo Nkolo apesi ye, bato baosentir ke oyo eza Nzambe. C'est ça, Nzambe alobela n'importe qui te. Comment yo moto ya masumu ozala na communion malamu na Nzambe? Osimba te. Ebongo mpo toyebake ya solo, papa Dirte, ndenge azoprophétise mpo na le Nazaréen, azoloba makambo ya solo, ngai nayebi mpenza mwanda prophétie te, yo ozali prophète, ozosakola, comment je peux confirmer que ça, ça vient de Dieu? Merci, mama Tiffany. Premièrement, moto amanda kojuger nde aza yo moko ozoyoka prophétie na opesa yo. Comment oyebi pasteur Dirte na vie nini e makambo azoloba bonzambe? Est-ce okondima yango facilement? Yo moko otia jugement kati na yo te. Namoni makambo aloba na ndima te mpo auti olangwa kuna na ngambo, premièrement. Deuxièmement, nous avons le Saint-Esprit ya ntango message ebimi, toa na eloko moko tosantaka kati na biso ke oyo Nzambe moto alobi. Mais oyo wana ndeko wana alobi, toyoki ondire toyoki te. Ntango Nzambe alobaka, koloba ya Nzambe na ya bato ya mokili ezalaka na différence. Oyo Nzambe alobi, osentir que ça, c'est Dieu, mais oyo Nzambe alobi na ye te, esalaka to ni chaud ni froid, ezalaka mpe na précision te. Yango moni bakomaka na likukuma. Nga Nzambe nalobi, mwana mobali moko te, mwana mobali moko te. Pesa biso baprécision Nzambe alobi, parce que ntango Nzambe aokela mokili, alobi que la lumière soit et la lumière fit. Mais oyo moto aotâtonner, bosentir ke azotâtonner. Donc c'est ça. Tolo bajean mosusu baprophétie pendant que toye papa papa ngoye ekiti, tozomaka moto akomi ka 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 nga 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 ye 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 wana a na na na. Est ce que okola mpe na babiloko wana Nzambe azocouper couper syllabe na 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 ka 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 ezalaka mpona yo? Comment vous trouvez ce genre de prophétie? Merci. Ti message mpe kokokisa mwa mpe na suka asalaki ba ka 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 na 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 suka kuna asangisi yango nyonso tu na na lobi na yo Maria ke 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 ke. Nzambe aza Nzambe alikokoma te. Esalamaka ndenge nini? Soki moto aparle a langue, c'est que langue wana il faut ezala accompagné na interprétation. Soki yo mo moto prophétise a langue, interprétation eza te, moto aza penepene nde akoki kointerpréter. Mais soki Nzambe alingi abenga kombono Tifani, akata yango ti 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 fa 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 te. Là c'est azolukakangisa. Mama, Nzambe yango tozwi ye camarade na biso geni mpo Nzambe aloba na yo. Est ce que prophétie nyonso ezaka na likukuma nga nga omibamba na? Non, non, nga nakotaki prière. Mama, ekotaka distraction mo na kati ya salle. Bo abenga siko pasteur die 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 yo basekisene dia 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 dia. Mama Tiffany, na bonzambe ya Nzambe na biso, il peut parler à travers moto calmement. Nga Nzambe nalobi: mwana na ngai, tika vie oyo, tambola boye. Mwana na ngai, Tiffany, sala boye. Mwana na ngai Dier, tokende place boye, ezwa eloko boye. Ça, Nzambe alobi avec ba précision, avec osenti que ça, c'est Dieu qui parle. Et tant Nzambe alobi, tu vas sentir, nous avons le Saint-Esprit, oyoka que ça, c'est Dieu qui parle. Mais oyo ekomi ya maseki, remarque bakaka keke ekota na bangomba presque nyonso. Omona moto yango mpe kaka ye moto akweyaka natikaka kisongisongi te na kotonga bato. Ça, c'est pas Dieu. Bato bakakaka wana, mama, bango nde baproblématique. Yango nabengaka bango ministère problématique, baye kotya mbrima na kati ya ngomba. S'il vous plaît, tokende tozonga. Est ce que oyebi ke eza na moto mosusu akoka komaîtrise nguya ya Nzambe te? Ntango ekiti nguya na ntango ezokita, azokoka te, azobunda na yango, yango ezosalika sa ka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 . Yoka moto yango azoseka. Araisonne ndenge asalaka esekisi ye. Mama Tifani, Nzambe akopesa yo eloko moko te, kokoka ngo te, apesa yango na makasi po ecrée scandale. Non, le diable aussi profite de makambo wana ozomona. Oui, diable aprofitaka na yango. Vous savez, Nzambe esalinga oyo na nzela na nga, ayebi ke ata nazali kukuma nakoloba na langue moko boye, interprète akoza. Vous voyez, Nzambe akoutiliser motu comme un interprète à transmettre message. Dieu ne peut pas aller na moto ka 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 ka, mais mpo bato bacomprendre te alingi aloba nini. Nga na expliquer boye: soki prophétie ya parler en langue ebimi, interprétation elandaka mpo babe Nzambe alobi boye. Mais quelqu'un qui dit, azoloba ka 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 ka, kombo no ekomi na basyllabe ndenge olobaki wana, kokatakata tu wana ekomi baaventure. Eza koassiste te, Nzambe aza koinsiste te. Te, Nzambe aza koinsiste ndenge nini, mama na ngai? Mwasi na distraction kaka wana nde ezo réveille no boya boya natanga koma motu ka ka eboso eza Karine Kati, baza na kati ya retraite wana, oyeba te nani Nzambe ka ka wana Kati akanisi. Karine akoya, Kati akoya. Akanisaka eza ye Kati. Kanani oyo mosusu akoya. Kasongo. Kasongo. Ka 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 kala oyo kaka Karine, ah, Nzambe alobi ngai. Voyez, donc confusion totale. Quelqu'un qui marche avec Dieu azwaka message ya Nzambe facilement facilement et puis à transmettre bato babika. Eza na kati ya mokanda ya Bible na 1 Corinthiens chapitre 14 verset 3. 1 Corinthiens chapitre 14 verset 3, Bible elobi: celui qui prophétise, au contraire, parle aux hommes. 1 Corinthiens 14 verset 3. Celui qui prophétise, moto azosakola, il parle aux hommes, il les édifie, il les exhorte et les console. Moto azoparle ya langue, nga Nzambe rabababa rondo sokori ya babababa, azoloba ngo mpo apesa message epai ya bato. Ekosuka na ba ka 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 ke ke te. Il faut qu'il y ait une interprétation mpo bato bakomprendre Nzambe alobi nini. Alors message yango balobi eyaka mpo eédifie bato, eyaka mpo econsole mpe exhorte bato, selon la Bible, mama. Mais pasteur Dianto, ntango Nkolo apesi prophétie, alobi, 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 motu mpo koyoka, oyoki molobiki te na na choix oyo koto Nzambe alobi bien na ozwa oyo, mais oyo namoni na ozwa yango te, oyo ezala mopanzi oyo nde nazwi. Nzambe aloba likambo moko mpona pasi te, aloba likambo moko mpona teke nazwa oyo alobaki ya bien, namoni yango, mais oyo agangeli ngai natika yango, nalinga mama agangela te. Non, Nzambe aza papa. Soki agangeli yo to apameli yo na nzela prophétie, ayebi vie na yo koleka yo moko, ayebi lobi na yo nini ekose passe. Yango azangeli yo po azongiso na kati ya nzela. C'est un bon papa, c'est un bon berger. Soki afrappe, olingi okende mosika, azwi bato roulette, abendi yo, azongiso na bergerie. C'est comme ça Dieu. Okoloba te na kaboli, nalongola oyo, natia oyo. Non, non. Natunaki yo motuna moko olekaki yango na lombango. Oui. Est-ce mosakoli akoya na église, abandi osakolela mpona 300 personnes nyonso mokolo na kanda ya prophétie omoi toyoka yango, basala Nzambe ayebi na lelo na ye na kanda ya lisakoli, naloba loba, nasakola sakola, nazoka mpena onction ya kosakola, apesanga me na bien, nakende, amen, ale mama yo telema, asisi na oyo kuna telema, asako mpena tous les 300 personnes? Papa de nde lelo natunaki, ozongisa ete. Mama Tifani, oyebi, ntango otunanga motuna esekisi ngai. Yo nanga tovandaka na mboka oyo, toyebi akoza baaventure eleka mingi. Eza mpasi na bana oke baprofete solo baza na Kinshasa. Nzambe alimbisanga mpe bato wana nanga balimbisanga wana etali ke ngai. Bible elobi baza nanu no. Baza nanu, mais oyo nazomona lelo ekomi mpasi. Yebisanga, moto akoloba eza yo te, eza Nzambe. Otunaka nasakola, sakola, osakoli yo mpe nasakola, naloba loba. Bon, makambo yango ozoloba ya yo po définition ya prophétie eza ozwa message epa tata, otransmettre bana ya tata. Bon, yo otunanga naloba yango wana, ngai naboyaka consultation prophétique, nandima yango te. Oh, nani? Ah mais oui, parce que soki prophète azwi message, c'est le prophète qui descend vers le peuple pour transmettre oyo Nzambe alobi, mais ce n'est pas que ngai nakende koluka. Papa dire, papa dire, tanga Biblia, azongisanga, alimbisanga moke. Oui, mama, tokei. Ntango nani abungisi bampate ya tata na ye, bazwaki ye na mosala, alobi tokende vers le prophète mpo tokende koluka, tokende koluka nde lisako. Badirective, toza badirective Nini? Ya te. Biso omoni baprophète ya Kinshasa lelo, soki oyepane lelo, atali apparence na mama, Nzambe aloba nanga ndenge oza, otomata avion. Oyino tiango pene. Po monake toyebi bango na Kinshasa. Nzambe aloba na ngai roba sakara babababa. Eh. Mbala moko akomi biso na mbongo ya lopango. Oh. Mais nayebisi yo verité. Bato baosala makianga koescroke bato baosala yango ndenge nini? Eza mpasi. Tika mosakoli azwa message ya Nzambe aloba no ma sœur Nzambe alobi na ngai nayebisi yo boye. Epuis prophetie baloba yango ya public na miso ya bato te. Soki message eza concerne vie na yo tosolola na yo. Ekoki mobali na yo tosolola en famille en couple c'est pas un problème. Mais yo ye Nzambe ayebisi yo lobela 300 personnes nyonso. Yango wana ngai nalingi nakota nano makambo wana mingi te me naloba ke bino bokangaka bandoki bobimisaka bato miselele te boloba Nzambe alobi nini mpo na Congo. Papa Diato ngai nazali na makambo na ya Congo te quand même meme nalati rouge na ngai ya na bi tokende déjà vers le 23 soki olati rouge te a etala ngai te. Rouge yango ezali nini? Elakisi nini? Eh, Papa Diato yo oyebi te. Ngai naza na rouge te na nzoto. Ase otikali nsima Papa Diato nalukelo rouge. Prophétie lisako nini? Il faut yebisa ngai eza nini elakisi nini? Boti ozomona bana princesse abandi rouge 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 na makolo rouge na comprendre nga sac ya rouge bastyle ya bene otile mai nango sac ya ngai eza rouge nakozwa no sac eza makambo basakoli papa tozotikala nsima baproblematike basakoli a nkolo na ngai explike wana mama rouge elakisi so nini na mboko tozokufa kaka boye bandeko rouge elakisi nini rouge eza boye prophetie epesamaki mpo kala mingi te tokende deja ba 23 a balukela mpe bible na nga batia nini ya rouge a tozokende deja na makambo avant le 23 le 30 awa makambo eza somo makambo nkolo akosala awa heureusement drapeau ya congo mpe ezala na couleur rouge nzamba lola ange akoleka bango akokuta bango na singa ya rouge te na loketo bakokende nzambe aleka na komini nazala kona basinga kolekela na direction nini ange yango wana olekela na rond point nini victoire kani nalekaki na ntango ya ezalaki na commune te bato nyonso to akuta wana singa rouge mpe kofrappe yango moninga mikolo ekoka nzambe moto alobaki na verset nini moto apesa prophétie apesa biso verset nini tout ce qui n'est pas dans la bible eza manga na koloba mais papa pharaon mpe tokende eza na bible pharaon awa na bana ya israel na buku ya bobimi kuna na mama tifani ngai nauti na ndako kobima na ngai liboso nabimi na ye na nazarien nazali na repos médical naza convalescent yo to transmettre nga message te mosako moko abimaki na poto ebi na poto ah moto ya poto na nzambe aya koleka na Kinshasa awa ozokoza na rouge eza makambo osalima avant le 30 nga na répondre na verset biblique mosakoli yango komone nani te yo olobaka ah mosakoli nayebi te soki oza ya mwasi to ya mobali na répondre yo Lévitique 26 verset 6 L'Éternel dit ceci, je mettrai la paix dans le pays et personne ne troublera votre sommeil. Je ferai disparaître du pays le bête forest et le paix ne passera pas point plutôt par votre pays. Le paix ne passera point Voilà, dans notre pays. Lévitique 26, verset 6. Lévitique à la cimate. Exode à La parole de Dieu a toujours été au temps présent, n'a jamais été au temps futur ou au temps passé. Ça a toujours été au temps présent. C'est Dieu qui est en train de parler aujourd'hui. Nous saisissons cela parce que nous sommes des Congolais. Papa. Oui, maman. Lorsque Dieu a parlé, alinga sila na bato nyonso alobi kaka alinga sila na sikoyo ayebisi biso peuple congolais oyo ya solo solo voilà. totia singa rouge na loketo yo boyi likambo te rouge yango fo avant natya ngo ayebisanga elakisi nini bongo sikoyo ntango bana israel mpe batiaki na porte nzambe aza na ntango apesa biso baexplication moto aliberaka mboka ezalaka ye moko nzambe moto atinda euh, libérateur na israel ezalaki nzambe nzambe moto atelemisa libertaire na eza teke non moto aye abi nga na bi prophétie nzambe ayebisi ngai te nzambe abenga moïse ye moko en direct nake korépondre ndeko wana acte chapitre 16 verset 16 à 18 comme nous allions au lieu de prière une servante qui avait un esprit de python bayebake molimo ya python ezoloba na mboka oyo et procurer un grand profit à ses maîtres vint au devant de nous et s'est mis à nous suivre Paul et nous elle cria ces hommes sont des serviteurs de Dieu très haut et ils annonçaient leur voix du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué de ses, et se retournant et dit, l'Esprit, je t'ordonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Et l'Esprit sortit de, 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 à, à l'heure même. L'Esprit sortit. Donc, mon temps de la prophétie, l'Esprit plutôt, Ba congolais, eloko ekoleka te, mbeli ekoleka awa te. Ange akobeta, akotika bato kaka mpona yango. Siko bato bakolata bilamba ya rouge. Ata oza mopagano, lata na yo. Ata oza mokristo, lata na yo. Donc Nzambe akotala bakristo te, akotala na couleur ya rouge? N'importe quoi. Mais papa Diata, to ata ndenge oloba nanga na otiki elamba rouge, naolataka elamba. Yo oza na présence de l'Éternel, ondimaka bindimandima te. Yo ozalaka mosali ya Nzambe. Papa Diata, Nga nayoka yo na mateya, namona yo na koyembela Nkolo e navanda no banane Nazare bana, nayebi ke yo ozalaka mosali ya Nzambe. Kolanda mama bolongola ye chapeau rouge, kolandaka makambo ya rouge. Rouge, rouge eza nango bonzambe te. Papa Diata, bon, tokende no totuna par rapport ya version oyo opesi. Yebisa ndeko wana prophète, ti le 23 wana nalota se lamba rouge te na finanga. Yo oza Nakokutana, nakoya, nakozonga na plateau na janvier. Bonsoir. Ange yango alekaki, nakufi te. Bongo so likambo esalami avant le 30? Mais natie na défi mpona elamba rouge eza nzambe te, nakolata yango te. Likambo esalami, seke ye aza mosakoli ya solo. Wana yo okiti. Wana ye tokitanga te. Ah, mais kasi- Wana na confirme ye. Oya confirme na plateau? Mais na janvier na plateau. Mais ah, ye mo te. Eh, baza ebele, basangana ebele. Te. Eli azala ye mo, bazala mpe ebele. Basakoli nde tokenda na baprophétie oyo epesami mpona Mboka. mboka. Voilà. Mais papa Diardo, basusu bakoloba ete pasteur nani ekonaka, pasteur Shadari, ah, président Shadari moto akobima. Misusu balobi président Fayulu moto akobima. Nzambe atalisi ye kaka, Nzambe wana moto aotalisaka ye, Nzambe moko kaka atalisi pasteur, yokanga pasteur, président Shadari. Bon. Atalisi président Fayulu, atalisi président Félix Tshisekedi na nsima na ye vite, bango mpe bakobima. Sikoyo toyeba te baprophétie oyo nyonso tu Nzambe bo baoyo baprésident Nzambe bango mpe kaka droit to bapostule, baza ebele. 21. Nzambe amoni kaka non droit oyo aprophétise mpona bango. Siko papa, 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 papa Diardo, yo omona esengo to esengo te ekolo ya bajolo bapona ekolo? Mama Tiffany, pasteur Dier to aza pasteur ya sentiment te. Oyo Nzambe alobi te, nakoloba mpe te. Soki Nzambe alobi, nakoloba. Ngai Nzambe ayebisi nga komba président moko te, ayebisi nga te qu'est ce qui va se passer. Yango wana navandi tranquille. Mais nga nasi naloba na plateau ya Nazarien, bapasteur mpe bato bacomprendre, toaka na ndoki moko na mboko komene Kabila. Ntango toloba tobengana esprit ya chômage, tobengana molimo ya célibat. Célibat ekolonga ndenge nini soki mosala eza te na mboka oyo? Vous comprenez? Donc il y a qu'un seul sorcier qui est monsieur Kabila. Soki opese bango, papa, s'il vous plaît. Na ça n'engage que moi. Soki akilongwe na mboka oyo, misala ekoti, omonaki kiseliba esila na mboka oyo. Donc soki ngai naosala, nakobala, nakozwa mutuka, nakosomba ndako. Tant que ye azokamba peuple, misala eza nango te. Ebisanga tokobengana milimo ya célibat combien de fois? Est ce que na poto oyo ya célibat ezalaka? Nayebi te. Na mboka baliaka bien, molimo ya nzala mpe ezalaka? Nayebi te. Molimo ya nzala eza nini? Kolia malamu, yango nde molimo ya nzala. Na baprophétie nyonso bato bapesi pa. Oyo baprophétie bandeko bapesi etali bango. Na kozongisa bango na prophétie moko Simon Kimbangu apesa. Simon Kimbangu abai quatrième président, toza ne lelo, ye mutu président jeune akoya kobongisa mboka et tout consort. Lelo bachange langage, eh. Bamoni moto yango ayaki, abongisi mboka te, mabulu etimolami na baprince, bafulu par-ci par-là. Bacomprendre ke nyonso ezalaka nango Nzambe moto alobaka te, esprit ya piton mpe ezoloba. Ah mais oui. Pasteur Diarto, en tout cas ozala na plateau ezopesa nzoto mwa malili. Sikoyo pasteur Diarto, tozokita mpena malembe. Oui, mama Tifani. Totiaka ke nkolo moto alobeli bango, parce que prophétie wana namoni eyi, baprophétie nyonso epesami eye na bokaboli. Tobenga moto makasi, tobenga baprophète, fo benga mesie na mesie na kombo na ye. Oh. Na bana na mesie Kimbangu Simon. Baza wana mosakoli ya nkolo. Na mosu apesaki prophétie, kombo nde nanga apesa prophétie mosusu. Moto mosusu apesa ezalaki mosusu nde babike, babiso nde balobaki ke Nzambe atalisi bango. Bamosusu babi Shadary, bamosusu babi nani, Félix Tshisekedi, bamosusu babi nani. Mais Nzambe nini yango ya Kongo azotatone modele oyo? Bandeko, Nzambe aweke la lumière soit et la lumière fut. Ntango olobi ke Nzambe ayebi no, bamengi eza ebele. Me Nazareth ezala leka, alobaki non, moto akoma président eza interne na autant de voix, élection eza te, eza te. Éclaircir peuple ya Nzambe, un prophète, un libérateur abangaka ta. Te, babanga te, baoloba mpenza. Me na bino Na biso baloba wana wana, olanda. Nga nalandi te. Na bino nabimi ndako lelo na ye plateau, naza na repos médical. Soki oza na nsima non, prophète, pasteur. Naza na nsima ya Ya bamakambo olakani asala Kongo. Lokola na kosala Nzambe, ata na vai na ndako, nakende église te, Nzambe asala yo te sanki ayebisa te. Non, il y a encore oyo na bakoma mibali te bazali. Merci. Euh, sikoyo tosala kaka baprofesi yango eza ya solo nyonso elobaki. Tosala ndenge eza ya solo, ngai nayebi eza ya solo te. Te, nga ba tosalaka neti okota epa na nga po nga nde naza bonaka na rouge. Profesi oyo nga nasimbi neti yo boye na miso ange aye eloko ebikisi eza ka mesa po mesa eza na rouge. Natunaki yo question te, oyo olati chemise ya rouge elakisi nini? Protection. Ah non, couleur nyonso ya rouge ya protection. Basi mpe totya na loketo. Ah bon? Nga sikoyo mpo bamonanga bien eza na mutu elamba na makolo. Na profeti bapesaki. Opusa deja ba. Na rate nalandi biloko makambo ebele nalandi te. Sirsi na kin tosaka neti ya solo. Eh, bon. Sikoyo ntango bapesi prophetie bongo peuple congolais esengeli asala nini devant prophetie okola apesi? Na prophetie okola apesi ya vrai oyo ya kolata rouge te ya vrai. Ah, Mama, eza moto asaki elamba na ya rouge asepeli ateki bilamba rouge etamboli donc etamboli eke wawawa voilà mais elamba rouge elakisi makila elakisi nini na oyeba te rouge c'est quoi devant nzambe elakisi nini donc bato bakolata bilamba ya pola noir bakomi na écrit ya pembe bakota lola te to bakobika te ye moto akoyeba ye prophète wana soki prophétesse je ne sais pas Nzambe asunga ye. Moto azwi prophetie ya Nzambe, il faut atambola conformément na parole. Abanda kotosa Nzambe pour que prophetie na ye ekokisama. Oyo Nzambe alobi, si tu veux que cela se réalise dans ta vie, il faut otambola conformément à la parole. Donc, peuple congolais batambola conformément à la parole. Peuple congolais toyebaka nga nabenga mboko RDC, République démocratique chrétienne. Totya Nzambe au centre ya makambo nyonso. To eleve Jesus Christ azala roi du Congo, Nzambe akotinda libérateur akokangola ba Congolais. Mais papa Diato na kati ya profession ntango eyebana Nzambe bayoki babi eh, Nzambe alobi nde président Fayulu oh, c'est que biso tokima mbangu totindika ye akende liboso. Nzambe alobi nani eh, président Shadary ah, c'est que tokende totya plein abimaka se bobima. Nzambe alobi nani Fashi tokozanga nsima te totindika ye. Na rappele no mama Tiffany. Nzambe alobi koloba Nzambe alobi c'est bien. C'est bien. Mais il faut nzola soki Nzambe alobeli yo. Tango papa na biso fe Tshisekedi azalaki pe ya son âme asa akufa papa ya bato. Tango azalaki vivant. Bolonzo apesi communiqué na ba radio soki na ba minoko ya bato toyoka. Abi moto akomonela ye Joseph Kabila akangela ye ye amemele na ndako et amema ye vivant. Oyebi na vanda na bato mosusu na Congo bana so bato te. Ça c'est blaguer avec les gens. Yo ozala na limete, ye azala soki na mont ngaliema. Bon, akendaka aéroport aleka yo na limete awa. Mpo ani to okozwa kiti yo moko otie na boulevard ntango oleka bi telema alekita na okanga yo. Bon, otinda biso tozalaka ata na mbeli te, munduki te, ye atambolaka na ba cortège. Osoka saka bana mura. Siko atambolaka na bana mura. Bon, yo ngai ndoka te bakangeli ye Kabila mais papa Tshisekedi ye. Bon, est-ce que papa amelaki te? Oh. Tokema. Oyoka makambo wana te. D'autres personnes baloba makambo na mboko ndika asambeli mwa eloko. Alors mama oyo bazo raisonner yango te. Nzambe alobi na ngai. Nzambe yango aza moninga na yo. Oyo baprofetizaka mpo na président ya États-Unis, est-ce que abimaka? Soki Nzambe alobi te, alobi te. Soki Nzambe alobi, alobi. Et biso tokokota na pensée ya Nzambe te. Nzambe akominikaka biso oyo ye alingi asala. Ye moko Nzambe akominikaka biso. Mais okota na pensée ya Nzambe, non. C'est Dieu, Nzambe moto atelemisaka libérateur. Abi namoni souffrance ya peuple na nga, kende ko libérer peuple na nga. Ya te nga Nzambe ayebisi nga bolata rouge, rouge, rouge. Ange moko akoleka, ba expliquer biso précision. Na mboko toza na ba grande lune, ba grande direction, ba rond point ezali. Ange akobandela na commune nini? Na Litambo to akobandela na Maluku azomata boye. Ota bakokoma na Kingasani na milatela rouge libela. Pasteur Dianto, vraiment eza na pasi na motema nde na na tokita na émission. Oui mama na ngai. Vraiment Ange ayebisi Zacharie. Ntango batindi ye akoyebisi koannonce Zacharie maloba kitoko ke Elizabeth akobota. Voilà. Bible eyebisa biso Zacharie adute. Akomotuna ba question ngako nakomi ekosalemela ndenge nini? Ange yango ekosalela ndenge nini? Voilà. Nga nakomi mobange, mwasi na nga asi anuni. Ange ayebisaki ye okokoma aveugle. Okokoma aveugle, okomona te. Merci. Alors, mosusu mosusu mpe Moïse atindaki abeta mbala moko. Voilà. Ya beta tata mbala mibale. Nzambe ayebisaki omona mokota te. Amen. Pasteur Diot. Mama Tiffany. Ozalaka avec beaucoup de sérieux, namoni yo. Te naloba ngo Ozobanga mpena liwa ngo ya rouge. Yo ozomona ke banda rouge ebandaki na ozongisa rouge nanga na motu te. Lelo na ye nango namoni ke tokomokende après pour le 23. Tozokota décembre kala mingi te. Mais na kamwe na plateau toza bato ebele. Moto ana rouge kaka yo moko donc. Eh. Donc bato na plateau. Le salut est individuel. Ah bon? Eh. Pasteur Diablo. Oui, Na maman, bien vexé wana yo Eh. oponi nini? Merci beaucoup. Nzambe ange ayebisa Zacharie. C'est bien. Ayoloba na ye par rapport ya précision okobota mwana. Même ntango abelaki Marie okobota mwana ya mobali okopesa ba précision ezali. Moni elamba ya couleur ya rouge nayebi te ezolakisa nini. Elembo, signe, symbole. Symbole ya nini? Symbole mokolo akokuta yo na yango mpo ayebaki oza ya ye. Ah donc ayebisa biso clair ke Nzambe aponi ni mikolo couleur rouge alingi ba couleur mosusu te. Te na loketo kasinga. Baloge wana bakokotisa biso na kati na yango te. Ngai pasteur Dioto nayamba Jésus comme Seigneur et Sauveur, c'est lui qui est le seul vrai guide de ma vie. Natunaki deux verset wana oponi nini? Omona ndenge Congo Nzambe akoatake bato osila na bayini ya Congo mais yo okota na Congo ya sika te na okoma baba me ozala na yo kaka. Je suis parmi les pasteurs bapriaka mpo na mboka oyo. Bible elobi na ngai tofinga bakonzi te, topriaka mpo na balongwa na mabe. Mais moto akotya teti Nzambe moto akolongola ye. Je suis parmi les serviteurs là. Nalobi encore lokola eotombe ange yango alenga le 23. Ti avant le 30. Avant le 30. Dans le 30 ya moyo ya décembre. Bon totya le 1er janvier ngai nakoya plateau. Otala soki nakoti année prochaine to nakoti te. Le 1er janvier bonne année ngai naye plateau. Donc soki olingi obaki rendez-vous le 1er janvier mpona baprophétie nyonso epesami na mpona prophétie ya rouge wana. Et puis nayebisi yo ndenge naza boye nakolata rouge te ti le 1er janvier. Merci. Nalingi nasenga na bandeko tokomi na suka. Vraiment vrai ou faux eye. Vrai ou faux. Yebisa bato bakota. Benga bato yebisa boya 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 boya. Vrai ou faux eye ezokipe te. Kotala no émission te. Mais vrai ou faux kozangisa te. Zanga na yo mission mais kozangisa vrai ou faux te. Na yango Papa Dianto, okondima vrai ou faux? Nazonga yango sikoyo, nayoka wana nayebi te vrai ou faux c'est quoi? Merci. Tozonga na régie, bongo toyebisa papa, papa Dianto, vrai ou faux eza nini na kati na Linazaraye po epai ya kala. Régie, à vous. Cette fois-ci, je louerai l'Éternel. Une génération s'en va et une autre arrive. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des salut des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo, Alléluia, Hosanna, na Yahweh lele. Oyo ezomatanga na motema ezebele. Yango nayebisi yo, d'âge en âge, et les quatre êtres vivants disaient, disaient. Amen, Alléluia, Amen, Amen, Amen. Nazoyemba yo, yaya na ngai ye. Yozali lisolo na ngai ya ntango mpasi yaya Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. Une seule adresse au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kasavubu, dans la commune de Kinshasa. Seule référence, Grande Marché Somba Zigida. Pour tout contact, que El Shaddai vous bénisse. Bonne condition. Merci, wana ezali sport na bino ya trône album na bino oyo bolinga mingi oyo ba mama ba mama na biso surtout ba mama ba mama oyo ba mama na kati ya eglise ba mama oyo na kati ya ya ba présidente ya ba mama ba pasteur hein ba présidente ya ba mama lokola ba mama nani yo momitanga oyo azala présidente ya ba mama tombo ya mosala yango mama marie matombola azala présidente ya mama ba présidente ya ba Evelyne hein sœur Evelyne. na Bilbao na Casa de Orancio ye mpe kuna azalaka mundele wana azalaka présidente ya bamama. Vraiment nous vous saluons. Vrai ou faux ye pasteur Dianto vraiment na kati ya les Nazaréens tokomi na système ya vrai ou faux. Vrai ou faux oyo eza ndenge nini? Ezali genre ya kopose ba question mais réponse ezalaka koponi ou vrai ou faux. Mpe ntango oponi bongo kobakisa eloko mosusu te na nsima na yango mpe ezala conséquent na makambo nyonso oyo oloba vrai ou faux. Et puis notez bien, pas de bonne réponse ezalaka te awa. Ah kaka obi ozwi vrai ou bien ozwi faux. Pas de bonne réponse nga na linga kwa te. Sikoyo troisièmement vrai ou faux esengaka mingi mingi invité atala nga te. Atala kaka caméra. Po soki otali nga papa Dianto question ekima. Ah d'accord. Oza prêt? Je suis prêt. Natala caméra. Pasteur Dianto, tout à l'heure nga na na soulevaki kombo ya papa Simon Kimbangu te. Nabandaki émission na nga na kimia. Yo moko obandi kotanga kombo ya papa Simon Kimbangu na ba prophétie apesi. Okoti na ba verset ya molimo ya Python. Vrai ou faux prophétie oyo papa Simon Kimbangu apesaki mpo na quatrième président ezalaki prophétie ya molimo ya Python. Na répondre par vrai ou faux, soki eza vrai ou bien faux. Papa Dianto deja napesaki structure nyonso Ah, d'accord. ya jeu. Prophétie wana quatrième président. Eza kaka vrai question déjà nga nalobi yo oloba kaka vrai ou bien olobi faux. Soki ocomprendre question toyebisi nga à répéter. À répéter, voilà. Nalobi bo. À répéter. Oyo question vrai faux ezotournaka nde bamitu ya bainvité. Il n'y a pas de problème, maman. Il n'y a pas de problème. Tout à l'heure tobandaki émission na boboto nga kuna ezalaki na babible verset tozotindi kaka totunaka prophétie ezalaka nini na moko directement tu okota makambo ya baprophétie ya ekolo nde tokei makambo ba rouge rouge na ngai kolongwa wana namonoka subitement ekweli ngai na plateau tangi koma papa Simon Kimbangu. Donc je salue tous les kimbanguismes esika bazali mpo nga moko mpe na mwana nyasi wana tanga osuki wana te namoni obimisi verset ya biton mwasi abanda koprophétise na molimo ya biton kamera yango wana etala pasteur Diane vrai ou faux prophétie oyo papa Simon Kimbangu apesaka mpo na quatrième président akoya na nkombo ezalaki prophétie ya piton. Eza vrai que eza prophétie ya piton. Te yo lobaka vrai. Ah vrai. Papa Dianto ozokoba na ba vrai faux. Je pense oza conséquent na makambo nyonso to ya vrai faux. Vrai ou faux? Parce que pasteur Dianto tomona kuna ba Facebook otiaka drapeau na kati na église na yo. Otiaka drapeau ya Congo, drapeau ya Israël, ba drapeau ebele ebele. Vrai ou faux? Banda obanda kosambela mpo na Congo parce que oyoki ba prophétie baninga awa nayebi te nabenga ngo nini zuwa nabenga ngo nini kanda esantu nayebi mais vrai ou faux banda obanda kosambela mpo na Congo ozwa na ata prophétie moko te mpo na Congo. Faux. Parce que tokani tayo moto alobaki nanu Nzambe alobela te mpo na Congo. Bon, tozokoma vrai ou faux na biso. Vrai ou faux kaka? J'ai répondu. Vrai ou faux? Voilà, tozokoma. Vrai ou faux? Malgré que Nzambe na alobeli yo te par rapport à ba prophétie nyonso ba président babimi bimi awa eh, Fashi eh, ah, eh, Fashi président bango tuka ba président na kolandisa oyo na tomoni te 19 wana bango na ba prophétise te. Mais vrai ou faux? Pasteur Dianto même Nzambe alobeli yo te. Soki esengeli opesa foi na yo étant homme de Dieu sans kobanga, sans kolenga mutu, vrai ou faux opesa foi na yo epai ya président Fayulu. Nakotisi ba vrai faux wana. Je pense nakokokanga. Zwi mwa temps ya pasteur Diato ngonga ezoleka ezosaka yango nde bana nzambe baosilaka nga te yango ekoti bango na bandako vrai ou faux vrai nakopesa pouvoir na nga na opposition merci non te na opposition te nalobi boye yango nabaki ke omoni eloko etrouve pasteur Diato soki ozobakisa liloba yango omoni ezobima mabe opposition toza na bopoza ebele meme moki aza na opposition meme fashi aza na opposition tolobi vrai ou faux ata nzambe na alobi elo te président oyo akobima mais ndenge yo moko oza pasteur okobanga motu te okotala nsima te liboso te voi na yo okopesa yango président fayulu Tout en étant pasteur, je peux pas dire ma position devant Vrai ou faux, papa Vrai, vrai. Merci. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était vrai ou faux Votre jeu, en tout cas. nana mosusu bazolinga vrai ou faux yo balobi vrai ou faux nde mikolo oyo makambo liloba suka papa diarto comment vous avez trouvé vrai ou faux namoni otoki otie non non merci euh, eza eza jeu moko euh, bon moni nous, nous on est des serviteurs quand tu expliques quelque chose il faut donner les détails pour que les gens comprennent mais quand on dit vrai ou faux et qu'il n'y a pas d'explication là-dessus Et déjà, au cours, de au cours de l'émission, vous avez déjà beaucoup expliqué. Ouais. On a tiré nos questions par rapport à vos dires. Comprenez que les enfants de Nazareth comprenaient que notre coup vrai ou faux parce que dès mon retour Nazareth la kuti yango natikaki yango te. Voilà. Gloire à Dieu. Donc euh, l'émission s'est bien passée. Na nzambe apambola bino partout bozali basali ya nzambe ba servante na nzambe pour la respect que Dieu vous bénisse merci partout où vous êtes pasteur Dieu je suis toujours là en forme bien sûr avec Jésus et fidèle au poste que Dieu vous bénisse merci contact na ngai 89 526 94 95 plus 243 89 526 94 95 ya mibale plus 243 984 79 53 plus 243 984 79 53 merci beaucoup mais pasteur Diato mpona trône olobi eloko te hein? non mpona trône nasepeli makasi fallait nazala kuna clip otielisa bana nzambe mais sate etungisaki nakati kokota na clip donc oyebaki naza vraiment kosepela nango depuis nayoka banzembo wana nasepela nango nde na confirma ke non seulement aza journaliste mais azalaka mosali ya nzambe que Dieu soit loué donc eh, nzambe apamboli biso na album kitoko osomba yango oyoka yango eh, tozala vraiment béni de la part du Seigneur que Dieu vous bénisse Merci, que Dieu vous bénisse. C'était la princesse de l'éternel, la sainte Tiffany Moukala, mes servants de Dieu, la présidente du Parlement céleste. Dépité quoi Je pense que bazopona ba député. Mais nga, mandat na ngai eza illimité. Basusu bakosila après 5 ans bakoleka. Mais ngai nkolo alobi na nga nazali kino mokolo akoya kobenga ngai esilaka te kino Yesu Kristo azonga. En tout cas soki Yesu Masiya azongi te nde tokutana mikolo ezoya mais album le trône. Album na bino trône donc beta na ba vente en ligne nyonso déjà à partir ya le 1er décembre obeti kaka trône la princesse d'éternel ndeka bomoi bakoma wana hein? Tiffany Mokwa obeti yango na ba Amazon na ba, ba uh, iTunes nyonso na bavente ya ligne nyonso okomona album na bino le trône nalingi bino mingi balobi vrai ou faux yango nde eza makambo ciao kembo aleluya osana na yawelele oyo ezomatanga na motema ezebele nalia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu oui allo escoti bonjour boni eloko te oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro tosala boye euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye nazareta Sarita, c'est du sérieux! Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko nabengi ya scoti agence moko efongami nkombo nango nazareth eh, nakufi eh. agence lisusu ndenge esasu molongo kuna Kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozokende korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko. Yo so mona makambo bongo na monde. Bato bapesi mbongo kuna bino boke récupérer biloko ya olia na agence. Ezalaka. Mais yango ebandi. Mama. Leki na ngai ayebisi ngai mais nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien, donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toa na systeme ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. David Nozamba.